Mbote, bonjour na balandi na biso ya Les Amis TV. Ba gros bisous esika ezwami bino nyonso. Merci à toi mon boss Papi Mokoto depuis France. Merci pour l'opportunité. Merci vraiment na balandi na ngai nyonso wa bino Maracuja la métisse noire veni mwasi ya mokuse na makambo ya milai, la reine de YouTube est là vraiment. Merci pour l'opportunité. Merci na bapel na bino. Merci vous mezo sala nga bien. Merci na ko s'abonner encore. Nde na ba kaka ne zappez pas ko yenga yenga te. Abonnez-vous massivement na Les Amis TV nde bokozwa émission ya méthodologie ba 100% kosibana en live. Donc bokozwa ba position nyonso ezalaka awa epa Maracuja la reine de YouTube, babakisi susu au cours des grands. Voilà, sans plus tarder, nazanga moko te kaka nde ezalaka nayebisaka bino ke nayaka na basystème, nayaka na bambeto, balanda na bambeto, nake na bapiscine, balandi basali neti babini bakoki te, nake na banzete na bazamba boolanda, mais na change bino ba système toujours. Lelo toyambi Yoris Mbiye oyo akolakisa biso ndenge nini mobali akoki kosiba mwasi ya monene. Voilà Yoris, bonjour Yoris. Oh, bonjour. Oye to osini bakanda. Oh. Bakanda, bakanda. Oh. Bamona kaka keno moto yango kunjardoka na tolo suka supu. Oh. Supu omoni supu mama na supu, donc oyo basi balingaka so atimo motu aosimba mwa poil, donc so oza na kunza awa te. Vraiment, merci. C'est l'ambiance du plateau. Accompagné de biso Zaka Aboye, Yoris. Bonjour. Bonjour. Yoris. Lelo toyambi yo awa oyebisa biso ndenge nini mobali akoki kosiba mwasi ya monene. Ah bon? L'autre fois toyambaki Dizamat expliqué ndenge bosiba mwasi olobeka basa ya mike bo basa minene. Lelo toyambi yo Yoris, olakisa biso baposition nini okoki kosibela mwasi ya monene, mwasi ya monene okosibe ndenge nini, mibali bayeba, parce que mibali mosusu baza bakima basi ya minene, balobaka la charge moya kosiba bango ezalaka te, bakokaka te boye na boye, tout ça. Lelo toyambi yo Yoris, yo mpena capitaine de équipe ya équipe mpona makambo ya kosiba ye kuna. Bakata mosisa. Yo bakata mosisa déjà, oyo expliqué biso ndenge nini bakoki kosiba mwasi ya monene. Voilà. Bon, bandeko nanga, autrement dit Ngelengele son village, ye yo Yoris Mbiya, bobanga na bino te, hein? Kolinga mwasi ya monene eya nango mabe te. Onde nga nauti na basi ya mike, nasali boye, tala baka mikuwa moko awa, moi mikuwa moko awa. Donc soko oyobuka mikuwa wana so esalaka mpasi ya danse. Donc banda natimbela mikuwa wana bi mwasi ya moke lisusu te. Donc basi ya minene, basi ya monene eya nango eya mabe te. Mosusu oboya mwasi ya monene o sali te. Non, il faut koteya kaka mwasi na monene basoin, atiaka basoin mpo ntango obima na ye ezala mwa bien, mpo basi mingi ya minene soki babolave te, soki okota osentir ke lokwa ozotinda. Mais te, mwana timbela nga mwasi na nga amonene. Tala gaillard Christelle, hein? Christelle, nayebi ke mosu bosala zuwa moto wana atala bakombo. Madame nanga Christelle Maikiri, hein? Aza tala aleki na monene, mais suka talaka aza soin. Kolinga mwasi monene eza mabe te, eza keno yo yebaka ndenge nini ya kosalela. Bon, à vrai dire, donc nga na basi ya mike na yina bango fort. Mpona? Omoni basi ya mike bana mikuwa mo mibale awa, awa place oyo. Donc soki obuka ye ozalaki mokuwa mona yebisa soko So mikuwa yango esala edérangeaka, esala edérangeaka makasi. Donc mwasi ya moke fo oluka baforme ebele ebele mpo obuka ye. Mais oyo monene tema lokwa chiffon, hein, donc lokwa momi nanga gaillard, donc tema soin obuka ye nakokota nanga cave, cavelingo oyo, cavelingo cave, hein, mwa kinsodi wana obina ozodamba ngo danse, hein. Donc mwasi ya monene ezaka position, yebaka nini okosalela. Ebele bakimaka basi ya minene mais bayebi na bango nde te. Mwasi ya moke ya monene, donc hein, soki oke boye pa okóma te, donc akoseko mpe okoma fute. Donc mwasi ya moke panzi epena oyebi lokola Mwasi ya soso. monene. Pardon, mwasi ya monene, donc obuke bien panzi epena boye. Système ya soso ya wiki. Te, poulet mayo. Kulema yo makolo fo epanzana nyonso. Wana ozokota mpena do oyo abenga kota nsoki, oyebi kota nsoki? Wana Kota nsoki, donc ozokota ncoki. Kota nsoki. Wana ozokota ntango panzi makolo nyonso emati likolo, ozokota. Bala yango Jean Balais, donc likolo likolo si ya moyen eza mpe keno ozwi même likolo eza yango combat te. Mais normal mpona kozwa mwasi ya monene ya mpe pasi ya osibe ayoka pene bakota. Eya technique, donc il faut ozalaka nga ata bino baoyo bozolanda nga, soka monene kobanga te, yaka na kolakisa yo façon nini okolala mwasi ya monene. Eya nango combat te, okozwa mpe likolo, okangi ngo singa, okangi likolo moko singa mpo omona mpena kinsodi bien. Insodi eloko wana babenga lolidesu wana, ozomona ngo na boye lea ni bayamoni lei ni lei ni miso ya kofungwama, bozomona kinsodi. Oyo insodi nde ezalaka boye. Soki basi minene yaka mo evimba. Ekola ngo plan na kati mais evimba ebomba. Evimbi soki ebombe lokola ebombe lokola gâteau, lokola cake. Lokola ekoba. C'est lokola cake, obi cake. Cake oyo ya nini oyo ya nini na bongo osala publicité ya oyo basala basala mapa cake wana. Sikoyo plan wana ya se ya rouge wana opanza ngo moke ezokota. Po soki te okosopa mpe likolo ah. Donc soki Okoka likolo okomi na kati. Okomi na kati te, okomi na kati te osubi libanda. Donc nga na soki na vrai technicien na basa minene po nga mona mosa munene. Basa minene oyo boza so so boza ba poto, boza na ba kin, boza na ba ba bandundu soki wapi bo banga na bino te. Donc expliquer ka John nao comment na kolia yo. Soit mbala oui. Po mwasi mosusu omoni omoni mwasi mosusu osondike azoyesa mobali mbala moko kwake mwasi asala trop ayebi ebele non. Non. Likambo wana ekipaka te ke osala trop ayebi ebele te. Ntango oza mwasi ya monene yeba ndenge ya kolakisa ye soki yo mwasi ya monene so wana mobali moko boye akoka makambo te ye seno papa nasalaka boye okota bien nasalaka boye okota bien bo mibali mosusu soki olobi bongo ah mwasi oyo seka asala vie trop non elikambo osala vie te likambo ya kotya to ya kozibana elikambo ya deux personnes nga nasala po ye mpe po asala nini ayoka bien mais ntango sikoyo ozoka mobali oui ezalaka bongo alokwa ngai nayebisa yo ngai donc ntango nakola mingi mingi nalongaka basi ya mike ntango nakola donc basi préféré kaka basi ya mike mais ntango naye comprendre réalité ke basi baka na mikuwa moko awa nayebisa yo kosiba basi ya mike ya pasi pasi mikuwa wana omoni awa okovimba. Oui, mwasi moke soki obuka ye na biso okovimba ah po mokuwa wana ederangeaka ederangeaka fort. Donc yango conseil na kopesa bino bandeko na ngai, kolinga mwasi monene elango mabe te. Soki keno aza na basoin basoin makasi te, sala effort akoma basoin mpo ntango obuka ye okobuka ye baposition yango ebele. Mwasi mosusu ya monene mpona kobuka ye bien nalakisa oyo omoni boye ozwi mpena ntango otie boye kinsoli tout emonani. Donc ezokota bien, ozo comprendre po soki te mystique fort po mwasi monene moni awa na misuni awa ebombaka ebombaka awa nyonso na misuni nayebisa yo soki oya spécialiste te okobuka mwasi ya monene te po plan ya basi ya minene ebombamaka na se. Donc il faut un technicien. Ekotaka lokola koba nde akota na kati ya somo. Oyebi oyo abengaka nzenze koba alaka boye nde niare ya basi ya minene. Oui, donc soit ozwi ogumbi ye mwa moke, ozwi likolo moko oyo oye nango liboso, okomba plan na se sikoyo seme ya vandelongo. Ozokota yango lokola pau na mabele. Lokola virage. Voilà, na virage. Seme ya vandelongo po soki te ata poti oyoka mwasi fc noki nanga bien te. Donc il faut un spécialiste mpona kobuka basi ya minene. Comment ça monene po atonda bien, faut cibler combien de coups? Bon, eya ça dépend mpo nga momi na nga momi na ngai mpona buke bien, donc il faut 4 4 coups. 4 coups, donc deux ya mbala moko papapapa deux. Ya mbala moko ndeni? Ah, oéjacule premier tour, continue. Naka na kati. Ah bon? Naka na kati, donc moko mibale mpo napemisi ye nano nayesi no mwa pangusa pangusa ndenge ezala kaka troisième quatrième sikoyo donc nakoya ti lobi na ntongo naokende kaka. Donc il faut oyebisaka na tondi po basi minene ke mingi basi mingi bazala bahypocrite. Donc faut lia bien okote mpena nsoki, donc okote mpena sentir ke non mwasi monene so asengo merci te seka atondi ne te. Bon, omoni ke ngai na wuti na basi ya mike na basi ya minene mpona na comprendre ke non basi ya minene yaka bien baka bien basi ya mike. Donc bon, nayebi te. Entre basi ya minene na mike banda bazala goût te basi ya minene baleki ya mike. Parce que wana misuni misuni. Mais yoka exemple mona opesa yo 16 plus na 25 plus, hein, 16. Bamosusu balinga bango 16 plus parce que yango ezalaka mungwa. Eloko te nayebisa yo, oyebi ke bato bayebi kolia baliaka 25, 16 plus ya mikuwa mwa mikuwa, mikuwa ekokango na kingo. Oui, donc mwasi ya monene biso yo oyeba kaka ndenge ya kosalela ye. Donc eza lokola oyo tobengaka bamaçon, mwa maçon so ayebi mosala ata ndako oyebisi ye na besoin tokelanga 10 niveau, akobanga 10 niveau te mpo ayebi mosala na ye. Eloko nga donc na spécialiste na basi ya minene oyo omoni yo mwasi moko aloko sopata pouf yaka na benga na jo na yo na kolakisa ndenge nini akobuka yo. Oui. Donc nga mo naoloba bango mpo nini nauta na basi ya mikie, nakasuka na mwasi ya monene. Donc namoni ke différence ya mwasi ya moke na mwasi ya monene ya te. Lokola ke yo nalinga basi ya mikie to nalinga basi ya minene te, nga nanu, nga moko nanu naza exemple. Mpo nini nazalaki na basi ya mikie? Donc basi préféré nazalaki basi ya mikie, mais ntango mosuku namoni ke no te, nameka nano ya monene, nakangami na ngai. Nayoki bakosa o mwasi ya monene te, oyebi te. Soki oyebi te, tuna balakisa. Loka ngai nayebi na nga mwasi ya monene ndenge babukaka ye. Mwasi ya monene okozwa ye mpe moko, omoni ye libende oyo, omoni ndenge libende to libende te, ozwi ye moko, otie boye tema. Sikoyo biso toza baspécialiste na matika moke, naokota kaka. Donc okota yango sikoyo, oyebi yango mata kilo, omata kaka, omata kaka malembe malembe. Omataka kilo malembe, atie likolo likolo. Nayebisa yo pete lokwa ndunda. Ok, merci Yoris. Tokima nsima na ngonga. Numéro ya téléphone, badédicace mpe conseil mwa moke esala bien. Conseil na opesaka na bandeko na ngai oyo baboya basi ya minene: mwasi ya monene aza mabe te. Eya te ke oza pasi mso obwaka ye mpo aza monene te. Yeba eloko nini ozosala, yeba kote nini okokota, yeba position nini okosala. Mpo nini? Oyeba kosalela mwasi ya monene. Napesi bambote na nga kaka na Belgique epa Junior Fala, Nancy Fala, sere na nga Ogi Fala, mwasi atai Gelor Fala. Bambote na bino yango wana. Ngai ndeko na bino Yoris Mbiya, autrement dit Ngelengele, son village Magudugwa, ye moko ndeka kumpulu ja atikala kujika ha de bantu. Numéro na ngai ezali plus 243 89 57 46 417, plus 243 oyo babengaka ya Wili Musheni, 89 57 46 417. Soki oyo mwasi monene olingi oyeba, oyebi kota nsoki oyo, kota nsoki, hein? Ok, merci Yoris, merci, merci vraiment, merci na bino nyonso ozalaki wana mpona kolanda. Merci kaka nde baloba ya malamu tozwa, eya mabe totika. Merci na bino nyonso, nde tokutani mbala nsima. Bye.